Na motema na yo komi tunakate pona nini nzambe asala yo boye okolingana kinchasa femi kolombulate pona nini kolinga esala kayo boye na yebisa nzambe atalali kambo oyo kosomba bolingo esale makate na yebisa baninga ya kulupe bayeba bolingo na defatango ekoki na futa ambela kulupe alimbisa yo ozali bolingo na nga ndeko mpe na bomba o mama nga nake natikeli yo mokili na yo sala la vie ndenge olukaki sambela kabula alimbisa yo nzambe ezali esengo mingi soki tokabwani o mama nga nake natikeli yo mokili na yo sala la vie ndenge olukaki voilà, c'est, o moselebe nde vie a vie elingi te bapekisa bato balingani te petit nanga te omoselebe nde via vi elingi bapekisa bato balingani ambiance yango yango yo o bokomona yango le 9 juillet avec César du clan Langa Langa. Venez rue de l'entrepôt numéro 11 tour et taxi. Mwana mama sikozongo.